Cérémonie de baptême. Liste des Saint-Elama qui seront reçus ce dimanche 2 juin 2024 au centre d'accueil Kimbanguiste Kasavubu, dont les dossiers ont été examinés et clôturés par le Conseil national de la RDC. Etiami maboko na mokolo ya le 31 mai 2024 pour le Conseil national de l'EJCSK-RDC, révérend Kovei Modoudou Ndompaolu, président national. Bo attirer attention na bino, pamba te soki totangi kombo moto wana andimi aleki to pointe. Ya liboso mama Chantal Nkei azali mama Kimpanga Kalamene Ani tolobaki mama Kimpanga Kalamene Ani. Très bien, aye. Papa Munene Ndaka Freddy. Papa Aganga Limbaya Enoch. Papa Kongolo Selemani Cédric. Tokomi na cinquième numéro. Papa Mata Mbonga Lerbi. Papa Nzenze Kuntima Christian. Papa Makwala Mfuilu Blaise. Papa Yolama Welo Tanse. Très bien. Papa Muulembi Nzosongo Moutar. Papa Lozobi Mondongo Gelor. Papa Loolokeke Likikola Flori. Papa Engango Kondete Jules. Papa Subani Imanyombi. Papa Kasai Mpia Joseph. Papa Kasai Mpia Joseph. Papa Tobandi Bolomo Belivoir. Papa Ngalimo Akebwa Fiston. Papa Masudi Mubwana Junior. Azali. Azali. Papa Diviluka Diasonama Japonais. Azali. Papa Nkubukulu Zanzambi Richard. Papa Mbumba Panzu José Liberio. Papa Asumbe Ikolo Rufin. Merci, merci toyoki maboko na bino. Merci. Papa Swamunu Kimonekene Otis. Azali. Papa Nzafo Dialungana Adi. Papa Mpaka Tinamansoni Papi. Azali. Mama, ok. Mama Lutonadio Ntingi Brigitte. Azali. Papa Kasongo Mota Yannick. Azali. Papa Nzofu Nganzadi Patrick. Azali. Papa Mutombo wa Mutombo Blaise. Azali. Papa Mansesa Lubwantima Alain. Azali. Papa Henri Makeneshi Pakasa. Azali. Mama Lwembe Omba Ntsodi Marceline. Mama Luemba Omba Ntsodi Marceline. Azali, azali. Mama Eloko Shako Ntsodi Béatrice. Azali. Enfin, 34e personne. Papa Sima Makwika Rudy. Azali. Bon, sur instruction ya bakonzi, mbuta moko auti na Nkamba. Aza moto ya poto. Kombo na ye Papa Ntinu Nkongo. Aza moto ya poto. Azali ye aza na liste oyo te, ye eza ka euti na Nkamba. Babengi papa pa pasteur provincial mpo na ka na ye. Azali. Bon, sikoyo tozo continuer na ba paroisse na biso. Topesi micro na papa secrétaire provincial po ete a continuer séquence wana, séquence wana. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Totangaki liboso mokanda na biso ya Psaume. Tozwaki Psaume 117. Tozwaki kuna 1 à 2. Na mokanda na biso ya Psaume oyo totangaki, mingi bayaki nsima, toyokaki etangeli te. Na mokanda na biso ya Psaume, etangeli kuna ezalaki boye mpo toloba yango mwa moke mpo ete baye toyaki nsima tolandaki yango te. Kuna na Psaume, nzembo ya Bayuda, balobi na biso boye: Bino bikolo nyonso mpe mabota nyonso ya mokili, boyembela ye, pamba te alingaka biso mingi, mpe bosembo na ye ezali na suka te. Aleluya, bokumisa Yawe. Nde Psaume elobeli biso liloba wana. Nzembo oyo biso totangi ezali nzembo oyo bakoko na biso bayembaka yango. Ndenge tokolobaka ntango nyonso ete banzembo oyo na ntango ya kala, bakoko na biso ntango bayembaka yango, ye moko ndenge ayembaka yango toyebi yango na bokebi nyonso. Kasi biso lelo awa tokoloba nini? Bayebisi biso kaka Psaume ete tokumisa Yawe, tosanzola Yawe mpo ye alingaka biso mingi. Nzambe alingaka biso mingi, nde yango bayebisi biso ete biso bato ya mokili tokumisa ye, tosanzola ye, toyembela ye. Aleluya, tokumisa ye. Ye Yawe abongi na lokumu, mpo ete biso banso tozali awa tozali na epemelo na ye. Ye nde azosimba biso, ye nde azobatela biso, ye nde azosala nyonso mpo na biso. Biso banso esengeli tokumisaka ye ngonga nyonso, ezala na pasi, ezala na bisengo, tokumisa ye, toyembela ye, tosanzola ye, mpo ete ye abongi na lokumu. Nde Psaume 117 eyebisi biso bongo. Nde moto na moto esika ovandi, yeba ete mosala oyo tokosala ezali ya kokumisa kaka Nzambe, ya koyembela ye, ya kosanzola ye, mpo ete ye abongi na lokumu. Eza na moto moko te oyo akobatela biso lokola Nzambe akobatelaka biso. Ezala biso baboti, toboti bana, kasi moto mosusu oyo akobatelaka makasi koleka Nzambe azali te. Nzambe nde aza leader ya likolo na nyonso. Biso tozali kaka basimbisi to bandezi ke yo batela awa esika oyo, simba ye, me ye nde azotala nyonso. Nde yango wana abongi na lokumu, tokumisaka ye, tosanzola ye, toyembela ye ngonga na ngonga. Ezala oza na ndako, ezala oza na église, ezala oza na wenze, kumisaka Nzambe na se ya motema, mpo ete ye aleki nyonso. Na Psaume toleki, tokei na mokanda oyo totangaki ya mibale ya Deutéronome 5 1 à 21. Kuna bayebi biso mibeko 10. Mibeko 10 oyo tomoni awa ezali batangelaki yango bana Israele. Bana Israele ntango babimaki na mokili na Egypte, ya solo baye oyo babotamaka na nzela bayokaka mibeko oyo te, kasi baoyo bazalaka lokola batosaka te, babomaka bango nyonso na Tata Nzambe, mpo ete Nzambe asalelaka bango makambo mingi ya minene ntango bazalaki na bowumbu. Abimisi bango, alakisi bango makambo ebele, asaleli bango bamiracle ebele, kasi ntango bakomi na nzela, botosi ezalaki lisusu te na Tata Nzambe. Bakomaki komisalela mingi. Nde yango Tata Nzambe kanda ezwaki ye, bango nyonso asilisaki bango na nzela, pamba te bato wana nyonso oyo Nzambe asilisaki na nzela, kaka bango wana baderangeaki Moïse mingi mpe na nzela, pamba te babimisi bango, kasi maloba na bango ezalaki kaka ete: Moïse, falo tika biso ndenge tozalaki na biso kutu kuna, elekaki malamu. Omemi biso na besobe, nzela molai, tozomona pasi. Babandi kotombokela Moïse. Kasi bato wana nyonso, toyeba ete Nzambe asilisaki bango nie na koboma. Atikaki kaka bana oyo babotamaki na nzela. Nde bango wana batikaki na Yosua na Kaleb, pamba te nzela ezalaka nango ya mokuse mpo te bakóma. Kasi na kozanga koyoka, na kozanga kotosa, na koyimayima, nzela ekomaki molai. Esika ya 40 jours, 20 20 kokenda kozonga, kasi ekomaki 40 ans. Mpo na nini? Batosaki te. Nde yango wana Yawe amonaki ete malamu natika bino nyonso nasala mokili na ngai mosusu. Kasi na bana oyo babotamaki na nzela, Yawe alobi ete Mose sala bango rappel mpo ete mibeko zomi oyo bato oyo bakufelaki na nzela batosaki te, bango bayokaki te. Nde yango rappel oyo basali lelo, yo na nga tovandi awa. Mpo biso mpe tozalaki te, tozoyoka yango ndenge tozali mpo tozalaki te na ngonga wana. Basali biso rappel na mibeko zomi ya Tata Nzambe. E yo na ngai tozovanda ndenge nini na kati ya lingomba mpo na mibeko zomi? Mpo yo koloba ete to ngai nakoloba ete ngai soki nazalaki nalingaki nazala lolenge wana te. Makambo minene oyo Nzambe asalelaki bango, en tout cas na ngai nazala ndenge mosusu. Kasi lelo mpe ye epai na yo, epai na ngai. Kuna na Deuteronome tokozwa na mobeko ya tosa tata na mama na yo mpo owumela mikolo ebele na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Tosa tata na mama mpo ete owumela mikolo ebele na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Liloba wana bapesi yango epai na biso. Na tango ya kala mpe bapesaki bango mibeko, kasi batosaki te, ndenge tozoloba tango nyonso. Kasi lelo eye epai na yo, eye epai na ngai. Tosa tata na mama. E botosi eleki mbeka ya kotumba. Botosi oyo tokosalela na lingomba ya Tata Molimo Santu, ye moko Nzambe Molimo Santu asengi biso yango, ete tozala na botosi. Pamba te moto ya liboso oyo tokotosa na kati ya mokili oyo mobimba ezali Tata Molimo Santu, mpo ye nde azali Nzambe ya mokili mobimba. Mokili nyonso epesameli ye. Mokili nyonso eza na maboko na ye. Ye wana nde tokopesa na liboso botosi ya makasi, pamba te ye nde azali Nzambe. Ye nde azobatela biso. Pema oyo tozopemela ezali ya ye. Ye nde moto tokopesa respect ya makasi koleka ba respect nyonso. Sima nango tokokita na bashelo nyonso ekiti na se. Kasi oyo ezomonana lelo ete biso bandimi tozali susu na botosi te. Soki tokomi na botosi te, tokoloba nini? Mpo ete Nzambe alobi, Botosa ngai, botosa ngai. Tosa tata na mama. Kasi tata ya liboso ezali ye moko Yawe. Kasi soki tokotosa ye te, ebongo batata mosusu tokotosa bango? Tokotosa bango te. Yango wana Nzambe alobi na biso ete botosi oyo tolongoli na kati ya lingomba ekopesa biso pasi. Botosi oyo tolongoli, tobwaki, ekopesa biso pasi. Pasi ya makasi. Tokoluka ndenge nini makambo ekomi boye? Ndenge nini mokili ekomi boye? Or likambo ekangami epai na yo, epai na ngai. Mpo na nini tolongoli oyo ya motuya tozalaki nango? Molimo oyo tozalaki nango na ebandeli, tolongoli, tozwi bonzoto, tolati. Tata Nzambe aboyi. Alobi na biso totosa. Tosa tata na mama na yo. Tosa Nzambe, tosa bambuta batieli biso, tosa bakambi bisika nyonso tozali, tosa yaya oyo omoni kazali mokolo na yo, tosa oyo yo omoni ete batie ye esika wana, tosa. Kasi biso tolongoli yango. Oyo kozanga kotosa, malediction eyaka. Mwana wana meme na ba quartier, soki oza na botosi te, liloba ya bato eza kaka mwana wana aza taya na ntina te, pamba te ntango nyonso atiolaka bato, ntango nyonso afingaka bamikolo, abangaka batata ya bato te, abangaka bamama bato te, aza mal bouche, makambo ebele ebele. Ntango deja témoignage no eza ya mabe, makambo no moye ebongo eza te. Moto akolobilo likambo malamu eza te. Mpo na nini? Azalaka kaka makambo mabe mabe mabe. Témoignage wana na quartier ezalaka mpasi. Mpo na nini? Respect eza te. Me na biso bana oyo baza na respect, ntango bakotuna, ah, mwana wana mpenza respect, en tout cas mwana wana boboto, en tout cas mwana nde yango wana Nzambe akontaka bapoint na ye ezali komata. Et puis mwana wana azangaka mapamboli te, mwana wana akozanga benediction te, pamba te mutu nyonso aza na liloba ya kitoko likolo na ye. Kasi ngai na yo, maloba ntango nyonso bapesaka biso kaka ya mabe. Nani wana kingandi? Hey, keba wana kutu elima wana elema wana nde boye, maloba mabe mabe batangelaka biso mpo na kozanga botosi. Benediction moye ya eza te. Lelo tokoluka ete ngai a nazobala te, ngai nazobota te, ngai nazozwa vi te, ngai boye. Kasi kozanga botosi oyo tolongoli, tozwi, tobwaki, Tozwi kingai lelo na tomitie kingai nde ebomi biso. Nde biso bateyi biso lelo tosa tata na mama. Tata ya liboso tokotosa ezali ye moko Nzambe. Totosa ye, tolinga ye, tondimela ye, toyokela ye maye oyo ye azotinda biso. Tomisalela te mpo lingomba eza ya bato. Lingomba ya ngana tomisalela te. Tosala oyo ye alingi epai na biso. Biso tomisalela te. Mowumbu akomisalelaka te. Alandaka oyo nkolo na ye azotinda ye. Kasi oyo ezomonana mpa na biso, makambo oyo ekomi, ekomi ya mabe makasi. Mais tosala attention pamba te Nzambe aza na biso likambo. Yo moto ozobebisa, yo moto omoni ke ndenge nazosala, moto akosala nga likambo aza te. Biso tokosala yo likambo te, mais Nzambe nde akosala yo likambo. Nzambe yango nani? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Oza na ye likambo mpo obebisi mingi. Yango wana yo na nga tozala mayele. Botosi oyo basengi biso tolata yango, tolongola bonzoto, tolata molimo, mpo te oyo aza na molimo azalaka na limemia mpe azalaka na bobangi ya Nzambe. Toleki na mokanda ya Matai. Na mokanda ya Matai oyo totangi, Matai 3:11, kuna tozotanga likambo ya Yoane. Yoane Mobatisi, ye abatisaka bato na ntango ya Nkolo Yesu na mai. Abatisaka bandimi ya ntango wana na mai. Kasi ye moko asakolaka yango ete, Ngai lelo nazobatisa na mai, kasi oyo akoya nsima na ngai akobatisa bato na Molimo. Ye azali Tata Molimo Santu. Ye aza na nguya ya makasi. Meme singa ya sandali na ye nakokoka kofongola yango te. Ye apesaki biso deja elaka ete moto oyo akoya na nsima na nga akoya makasi mpe akobatisa bato lisusu na mai te, me akobatisa na Molimo. Mpo na nini lelo tolobi esika wana? Mpo lelo ezali mokolo monene oyo tozoyamba balandi na biso. Mingi bazali nanu babotama, bazwi nanu batisimo te, baza nanu bandimi te, kasi lelo bazokoma bandimi. Mingi mpe bawuti na mangomba mosusu, basosoli, bamoni ete ah, lingomba ya solo yango oyo, oyo ya Tata Molimo Santo, esengeli tokende kuna esika Tata Molimo Santo azali, lobiko ezali. Nde baye tozoyamba bango lelo. Mingi mpe bazalaki kati na biso, kasi na makambo ebele bazongaki nsima. Kasi basosoli ete esengeli tozonga na ndako ya Tata, mpo ete kuna nde makambo ezali ya malamu. Nde bango wana tozoyamba lelo. Kasi biso bato tozoyamba lelo, na biso bayamba biso kala, me toyeba ete ntango tozoya, eloko ya liboso botosi. Pamba te ntango tondimeli, omoni ete nzela ya solo yango oyo. Nani nkolo lingomba? Ezali Tata Molimo Santu. Tomisalela te. Tomisalela te na kati ya lingomba, mpo ete Tata Molimo Santu aza na posa na biso nyonso. Yo ye tala ndenge bandima bazotambola. Soki omoni moto wana azotambola na yo na nzela ya bien te, kolanda ye te. Tala malako oyo Tata Molimo Santu azosenga na biso tosala, yango nde tokosala. Tosala oyo yo omoni kaka te na libanda, yo omemi. Kasi ntango mpe toye, tozala mitema ya kokita, mpo ete lingomba ya suka yango mpe lingomba ya solo oyo evandi Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu na Mama Mwilu Kiawanga. Ntango boye bokoyeba histoire ete lingomba oyo ezalaki ndenge nini, ebandaki ndenge nini, nani abandaki lingomba, Tata Molimo Santu, mpasi nini amoni na lingomba oyo mpo lingomba oyo etelema. Bokotuna, bakoyebisa bino, bakopesa bino barezo mpo epesa bino limemia ya kovanda na lingomba. Kowelela te ke ndenge nazokende boye nazokende na decision, ndenge nazongi boye nazozonga na decision, ndenge nakovanda boye ngaka esika wana soki nazwi yango kaka nakomi presse komizwila mbangu. Lobi vendredi, maloba ya Papa Mfuma Mbanza na Nkamba na tongo na kiti matinal, alobi mingi bazali koya mbangu, me boteya bango, boteya bango presse te, malembe. Wana maloba ya Papa Mfuma Mbanza na Nkamba na culte matinal. Alobi boteya bango malembe, mpo tokomi na posa ya nzoto mingi, molimo totiki yango mosika. Posa ya nzoto ekomi na biso, nazwa nanu natonga ndako, nazwa ebele nasomba mituka, nazwa ebele nasala bavoyage. Me ntango yo ozosala baprogramme malembe, lingomba ya ngana, tuna nani amonaki mpasi. Oyo amonaki mpasi wana, azwaki bafimbu ntongo, midi, pokwa, azolala na fimbu, azolamuka na fimbu. Soki okei na Lubumbashi, cachot oyo batiaki ye, oyoki mawa. Otali mama Mwilu, mpasi oyo amonaki, oyoki mawa. Bana atikali na bango kintiona, moto akopesa bango eloko ya kolia aza te. Mwana ya 3 ans, 5 ans, 7 ans, batongela bango ndako te. Kasi nyonso wana ezalaki mpo na nini? Ezalaki mpo lingomba etelema ndenge eza lelo. Esiko biso bato kuti lingomba si etelemi, evandi, eza kitoko. Siko bizaleli nini oyo biso tokotisi na lingomba? Yo moko soki ovandi, oyebi nini yo okotisi ya mabe, nini yo otie ya malamu. Me Yawe alobi tolongola nyonso ya mabe oyo tokotisi. Nzambe aza na biso esengo te. Nzambe aza na biso esengo soki moke te. Tolata elamba ya sika na babili ya sika, na biso bato bayamba biso kala na oyo bakoyamba lelo. Tozala na bomoko, toyokamela Tata Molimo Santu. Mposa na ye ezali nini? Tosalela ye, mpo ete ye alobi toyokamela Nkamba. Nkamba alobi nini? Totika bilobaloba oyo tozosala na kati ya lingomba, totika kofinga Tata Molimo Santu, totika kotyola Tata Molimo Santu, mpo ete malédiction ekolanda biso na biso na mabota na bafamille na biso, génération nyonso ya biso ya nsima ekolanda biso. Nde yango wana tolekani na Matthieu oyo totangaki 27 1 à 2. Na Matai oyo tosisika totangi kuna, bayebisi biso ete banganga minene bayanganaki mpo na koboma Yesu. Bayanganaki, basalaki makita ya minene mpo baboma Yesu. Kasi kuna tolobi te ezalaki na ntango ya Yesu, kasi lelo tolobeli yango epai na biso. Lelo ezali le 2 juin, kasi mokolo yango na 21 ezalaki nini? Esika mpe banganga nzambe ya minene ya mangomba minene oyo toyebi basanganaki mpo na kokanga Tata Molimo Santu, lizalaki lelo le 2 juin. Bakotaki réunion ya monene mpo bayeba kokanga Papa Simon Kimbangu. Na likambo nini ye asalaki? Mabe nini ye asalaki mpo na kolongola biso bato mwindu na pasi? Tozalaki na biso bato te, me ye abimisi biso, akomisi biso bato. Kasi tala motema mabe, basali réunion, ezalaki na mokolo ya malelo ya le 2 juin. Nde yango wana omonaka le 6 juin bakitaka na Nkamba mpo bakende kobebisa Nkamba. Babebisaki, bapanzi Nkamba oyo Papa Simon Kimbangu alobaki ete oyo akokoka te, kende, longwa awa, po ete makambo ezali koya. Bamonaki déjà na ngomba ya Mitinu basoda bazali kokita mpo baya kobebisa Nkamba, baya kokanga Papa Simon Kimbangu. Kasi ntango bayaki yango, Papa Simon Kimbangu alobaki: "Oyo akokoka te, kende." Me bato mosusu balobaki: "Tokokoka, tokozala awa." Kasi ntango bamoni menace ebandi, misusu motema ekokaki te, bakokaki yango te. Ta bamoni babandi kokanga Papa Simon Kimbangu, babandi komenacer ye, bato mosusu bitumba mpe ekwei wana. Me ye alobaki: "Soki okokoka te, kende." Nde mokolo yango, yango oyo lelo le 2 juin oyo bakɔtaki réunion ya mabe, nde le 6 juin bakendaki kopanza Nkamba. Yango wana Tata Molimo Santo alobaki ete 6 juin napesi yango na maboko ya bana na nga faki, bozonga na Nkamba, bokɔta Nkamba mpo te bokende kozongisa esengo oyo ebungaka na 6 juin na 21. Nde ezalaka mpasi mokolo yango, nde bino bokende bozongisa esengo wana. Nde yango wana bana ya faki, batata ya faki na bamama na bana bamataka 6 juin na Nkamba. Ndenge tozoloba boye, jeudi fête ezali na Nkamba. Kasi biso lelo tokoloba nini? Bango nde bakendaki kobebisa Nkamba, bakendaki na manduki, bakendaki na makambo na bango ya ndenge na ndenge, bakendaki kopanza. Lelo nde bavandaki likita. Sikoyo biso na yo tovandi awa, toza na makita te. Yo koloba bango, ebongo biso bato tovandi awa, toza na makita te, tozopanza Nkamba te. Okoloba: "Nazopanza yango ndenge nini? Ngai naza na munduki te." Kasi na bizaleli oyo toza nango, tozosalela ye na kati awa. Ye ntango alobi ete totosa ye, kotosa elingi koloba ke motu oyo atosaka Nzambe akoki kozala ndoki te, akoki kozala motu na ekobo te, akoki kozala motu na magie te, akoki kozala motu na kofinga te, akoki kozala motu ya lolendo te, akoki kozala motioli te. Akoki kozala moto oyo azwaka mibali ya bato te. Akoki kozala moto oyo azwaka basi ya bato te. Moto oyo azotosa Nzambe. Kasi ntango biso tolobi tozotosa ye, makambo nyonso wana kati na biso ezali. Wana emonani ete tozotosa ye te. E makita oyo nyonso bazosala mpo na koboma, mpo na kobebisa, yo na ngai toza te. Tozali parce que ba reunion ya mabe mabe tozosala yango, tozokota yango mpo na kobebisa lingomba oyo. Kasi toyeba ete toza na likambo na Nzambe. Tata Molimo Santu alobi naza na likambo na mutu oyo azosala ba reunion ya mabe mpo na kobebisa lingomba. Naza na likambo na mutu oyo azobebisa ndenge bapanza nkamba. Yo ozopanza yango te, tozopanza na makambo na biso ya mabe. Na bizaleli ya kotonga, ya kofinga, ya kotyola, ya lolendo, ya kindoki, ya kozwa kisi, ya kolia mbongo ya lingomba na ndenge yo olingi. Nde bizaleli wana tozali kopanza nkamba, tozali kobebisa yango. Me ye alobi naza na likambo na bino. Ndenge nzembo ya Jeteke eteyi biso awa, likeseni esengeli ezala. Mopakano na yo mondimi ondimeli na baye bokondimela lelo, esengeli likeseni ezala na oyo nanu andimeli te. Kasi biso likeseni nini tozosala? Makambo nyonso mabe tolati, tokotisi, me toyeba ete tobimisa yango na ngonga oyo. Nzambe alobi nalingi naningisa likambo, nalingi nasala likambo oyo nanu esalama te. E, mokili ekokamwa, me nayebi te soki bino bokokimela wapi. Avant kende avandaki na biso Nzambe Molimo Santu alobi ete lisese ya papa Mfumu wa Mbanza. Bato mosusu bazokita, eh, mutuka ezokende, mutuka ezokende bato na kati, mutu na se azosopa mbongo, bato mosusu bazokende bazolanda mbongo. Mutuka etikali kaka na bato mokie oyo ekendaki na destination. Sikoyo yo na nga tomituna, mutuka oyo ezokende, ngai natikalaki to naza ya kokita? Po biso nyonso tokomi na lokoso ya mbongo, vitesse eleki. Mais papa Mfuma Mbanza alobi vitesse te, malembe. Oye kende malembe. Po ete lingomba ewuti mosika, ye moko tata Molimo Santu amoni mpasi mpo lingomba etelema. Mama Mwila amoni mpasi mpo lingomba etelema. Esengeli biso tozala bato ya botosi, bato ya limemia, bato ya kotyola te, ya kofinga te, ya kosala mabe na kati ya lingomba te. Boni tobebisi bana ya bato na ekobo na lingomba? Boni tobebisi bana ya bato na magie na lingomba? Yo oza na magie, ozwi mwana ya motu, lokola osimba ye na mariage, ozwi mwana na opesi ye magie. Lokola bozalaka ne bien, opesi ye magie. Mwana wana mpe akomi na magie, akomi na makambo ya mabe. Nani apesi ye? Ngai nganga Nzambe, ngai moteyi, ngai ekoriste, ngai mondimi. Est-ce que ezaleli wana papa alingi yango? Alobi azoya na kanda. Kanda na ye na biso bikeke ya kala asilisaki yango. Aboma Sodome na Gomore. Abomi eh, eh, mokili ya Noe. Kasi ye alobi tour oyo mbula ya moto. Alobi mbula oyo ebetaka ya Noe ezalaki ya mai ebomaki bato. Mais tour oyo ya moto. Et puis tozoyoka Nzambe azoloba, tozotala. Moto akozwa mpe idee te ke tokende nanu toyoka nanu tata Nzambe, soki tokosengela ngo ata bolimbisi, moto mpe aza te. Me toyebi ete na ntango ya papa Mfumu Alongo, soki likambo moko ebimi ya makasi, bambuta bake bake kolala na se. Ndenge nini papa akoki koloba boye? Soit atiki micro, ake kovanda, likambo oyo eza pasi, eza makasi mingi. Me lelo tozomona eloko te. Papa azoloba makambo ya minene minene na nkamba, tozotala biso nyonso kaka eh, totonda yango totondi. Eske maloba wana azopesa biso eza ya kitoko? Mbula ya moto enoka awa, nani akotikala na bizaleli oyo toza yango na banzoto, ba biloko tosimbisimbi, ekobo oyo tokotisi na lingomba, moyibi oyo tokotisi na lingomba, makambo mabe, bizaleli, lokuta, lolendo. Ye moko alobi moto ya lolendo akokota lola te. Yo omilatisi lolendo mpo ozwi poste. Poste ekomi so lolendo. Lolendo, lolendo ezali ndeko ya ndoki. Yango ye ateyi biso botosi, soki ozwi yango makambo nyonso wana ekozala na biso te. Okozala na komikitisa, bonzambe ekolata yo, pamba te oza na botosi, oza na limemia. Kasi moto oyo aza na botosi te, bonzoto eleki nde mapeka ekomaka likolo, kasi mapeka oyo akokitisa yango eza kaka Nzambe. Eye ntango akitisaka ezalaka ya pasi. Akei azalaki awa, alobeli biso makambo ebele ya motuya, apesi biso meme lisese ke tata atiki bana na ye na lupango, bana bazobima bazokende kolia libanda, kasi elembo babandaki kozwa yango. Elembo wana ntango tata na bango ayaki, nkolo elembo wana mpe ayaki, kasi naye kozwa baoyo yanga te, ya yo te, baza yanga oyo baza na elembo. Tala baoyo bakatana misapi, Ntango batali boye, kolela ezalaki. Tata wana azwi baoyo ya ye, akei na bango mpo bakatana misapi. Papa wana mpe atikali na baoyo batosaki ye, bayokaki mbela na ye, bavandaki, atikali kosepela na bango. Yo na nga, mosapi ekatana te, tobima te. Yango wana tozala mayela. Sikoyo na Nkamba alobi eh, fini la recreation. Sikoyo biso bato toyokaka français, fini la recreation. Donc elingi koloba ke kosakana esili. Tosali ba jeux ebele, tobebisi ebele. Sikoyo alobi esili. Sikoyo yo moto ozoyoka lingala yango te, soki français yango te, ozo continuer kaka na recreation, ozo kolia pembeni pembeni, ozosala makambo pembeni pembeni. Sikoyo na recreation ya mokili na classe, soki directeur azwi yo bongo oza kolia punition. Mpo te ngonga se ebetaki, yo ozo kosala kaka makambo pembeni, apesi yo punition. Sikoyo biso ya lelo ya Nzambe, yo moto oza nanu na recreation se esilaki, molobi ezalaka nango kaka bongo. Alobaka kaka bongo. Ye ekosala nango eloko te. Mais se alobi liloba ya motuya, fini la recreation. Makambo nyonso tosalaka ya mabe totika. Bizaleli nyonso ya mabe tokotisa totika. Yo na nga toyebi, ngai mpe nayebi, yo mpe oyebi. Makambo tosalaka nyonso oyo oyebi ke esepelisaka nango Tata Molimo Santu te, totika. Mpo ete ye alobi, nabombeli bino likambo ya motuya, nabombeli bino bisengo ya motuya, nabombeli bino bomengo, nabombeli bino makambo ya malamu, ekozwa bato te, bino nde bokozwa yango bato ya liboso, mpo libota oyo ngai nanyokwameli libota na ngai. Yango wana yo na ngai tozwa conscience, soki tondimeli ye na solo, totosi Tata Molimo Santu na solo, makambo nyonso ekozwa kimia. Ye moko mpe na Nkamba asi alobi yango, kimia. Lobi samedi apesaki, asengi meme nzembo wana na musique. Kimia eza nzembo ya dirigeant. Alobi nasengi kimia. Sikoyo kimia oyo Papa Molimo Santu asengi yo na nga, kimia ezali kaka kotyola, kaka kofinga, kaka ngai mutu nayebi mingi, kaka ngai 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 ngai. Soki ye moko avandi nie, azoloba na mongongo ya se, azoloba na kimia, azosala makambo mabe, azotala, me yo na nga wana kuna toza te. Tolingi komisalela, me toyeba ete Nkolo likambo alobi, nakoya. Nazoya na moto ya mvula. Nde yango alobi na biso tosala oyo nyonso tozosala, kasi ye alobi mvula ya moto ekonoka. Olinga olinga te, akokitisa yango. Kasi na bayo bakotosa ye, mbula ya moto ekozwa yo te, ekozwa mpe ngai te. Kasi biso toza bateti, tolingaka komona kimona meso tosengaki ye awa. Atunaka tomona kimona meso, tomona biso nyonso. Bato oyo baboyaka bakozala dizi te. Biso nyonso tondimaki kimona meso. Sikoyo kimona meso wana yango sikoyo tozokende na likambo yango, tobanda kosutuka kaka o boye nde, o boye nde likambo yango, yango tozokende phase oyo tozokende sikoyo. Mpo tomona na kimona meso te, tomitikela makambo nyonso oyo oyebi, nga mpe nayebi. Kindoki oyo oyebi okanga bana bato, mitikela. Basi ya bato ya mabala oyo obimbaka na bango, mitikela. Bapoison oyo otielaka baninga bakufaka, bakɔtaka bandako, totika. Lokuta oyo tolati na banzoto na biso, soki olobi lokuta te okolia te, totika. Tolongola ekobo na lingomba ya Tata Molimo Santu. Totika kozwa mibali ya baninga oyo oyebi ke oyo wana ndeko na ngai, me oyo ndimi nalinga ye, ekosala eloko te. Ndeko wana soki aza moto ya motema mokuse to tension, akufi, akoti na se ya mabele, nani akotisi ye? Yo me na monoko nabomaka te, oyo ozosala tozoboma te. Yango wana mama na likambo tokokende nango na mokolo mwa lelo, botosi. Totika kofinga Tata Molimo Santu, totika kotyola Tata Molimo Santu, mpo ete azali moto moto moto. Soki akitisi moto akobika aza te. Soki mpe alobi afongola mabele, biso nyonso adindisi biso, motu mpe akotuna ye aza te, mpo ete mokili oyo ezali ya ye. Totika, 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 tondimela ye ke azali Tata Molimo Santu. Papa Mfuma Mbanza alobaki yango deja ete bondimela ete ye nde Tata Molimo Santu. Ye wana Tata Simo Kimbangu Kiangani, mosusu azali te. E tozwa conscience, tozwa kimia na lingomba, tovanda kimia, mpo te ye alobi nakobikisa kaka yo, nakobikisa bino nyonso. Souci ya Nzambe yango wana. Aza na souci te ke biso tomona pasi te. Souci na ye, biso nyonso tobika, tozwa elan ya malamu, tozwa bomoi ya seko. Ndenge bayekoli batunaki Nkolo Yesu: "Awa tolandi oyo, tokozwa nini?" Ye alobi te: "Bomoi ya seko." Kasi biso mpe tolandi tata Simo Kimbangu Kiangani, tokozwa nini? Bomoi ya seko. Santu ezali, kasi totika kowelela, totika lokuta, totika kindoki, totika koyimayima, totika ekobo, totika kofinga, totika kotyola. Ofingi tata, ofingi mwana, bolimbisi ezali. Kasi soki ofingi Molimo Santu, bolimbisi ezali te. Tala malédiction tozomema na bandako, na bana, na batata, na bamama, na famille nyonso. Tokotisa déjà malédiction sans ke oyeba. Nde yango wana, mama na likambo tokokende nango, totosa Nzambe mpo ete abongisela biso makambo ya kitoko oyo ye alakela biso. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tozali kozwa eteni ya basentelama. Au total, bazali 528. Parmi les 528, tozali na 34 cas particuliers, ba cas spéciaux. Yango tokobanda na ba cas oyo Conseil national, Collège exécutif national, Conseil national, République démocratique du Congo, Kinshasa, Kasavubu. Cérémonie de baptême. Liste des Saint-Elama qui seront reçus ce dimanche 2 juin 2024 au centre d'accueil Kimbanguiste Kasavubu, dont les dossiers ont été examinés et clôturés par le Conseil national de la RDC. Etiami maboko na mokolo ya le 31 mai 2024 pour le Conseil national de l'EJC-SK-RDC, révérend Kovei Modoudou Ndompaolu, président national. Bo attirer attention na bino, pamba te soki totangi kombo moto wana andimi aleki to pointe. Ya liboso, mama Chantal Nkei azali, mama Kimpanga Kalamene Ani. Tolobaki mama Kimpanga Kalamene Ani. Mama Chantal abimi déjà. Très bien, aye. Papa Munene Ndaka Freddy. Papa Aganga Limbaya Enoch. Papa Kongolo Selemani Cédric. Tokomi na cinquième numéro. Papa Mata Mbonga Lerbi. Papa Mata Mbonga Lerbi. Papa Nzenze Kuntima Christian. Papa Makwala Mfuilu Blaise. Moto akosala relais mpo na kosinyelaka biso azali Papa Yolama Welo Tanse. Très bien. Papa Muulembi Nzosongo Moutar. Papa Lozobi Monongo Gelor. Papa Loolokeke Likikola Flori. Papa Engango Kondete Jules. Papa Subani Imanyombi. Papa Kasai Mpia Joseph. Papa Kasai Mpia Joseph. Papa Tobandi Bolomo Belivoir. Papa Ngalimo Akebwa Fiston. Papa Masudi Mubwana Junior. Azali. Azali. Papa Diviluka Diasonama Japonais. Azali. Papa Nkubukulu Zanzambi Richard. Papa Mbumba Panzu José Liberio. Azali. Ok. Azali. Papa Asumbe Ikolo Rufin. Merci, merci toyoki maboko na bino. Merci. Papa Swamuno Kimonekene Otis. Azali. Papa Nzafo Dialungana Adi. Papa Mpaka Tinamansoni Papi. Azali. Mama, ok. Mama Lutonadio Ntingi Brigitte. Azali. Papa Kasongo Mota Yannick. Azali. Papa Nzofu Nganzadi Patrick. Azali. Papa Mutombo wa Mutombo Blaise. Azali. Papa Mansesa Lubwantima Alain. Azali. Papa Henri Makeneshi Pakasa. Azali. Mama Luembe Omba Ntsodi Marceline. Mama Luemba Omba Ntsodi Marceline. Azali, azali. Mama Eloko Shako Ntsodi Béatrice. Azali. Enfin, 34 personnes. Papa Sima Makwika Rudy. Azali. Ba, ba diacre, Bazali 34, Bokonte. Bon, sur instruction ya bakonzi, mbuta moko auti na Nkamba. Aza moto ya poto. Kombo na ye Papa Ntinu Nkongo. Aza moto ya poto. Azali ye aza na liste oyo te, ye eza ka euti na Nkamba. Babengi papa pa pasteur provincial mpo na ka na ye. Azali. Bon, sikoyo tozo continuer na ba paroisse na biso. Topesi micro na papa secrétaire provincial po ete a continuer séquence wana, séquence wana. Bandalungwa bozali 5 bobima. Bumbu bongama, kalamu pe bongamaka. Baselo boklasaka bango 7 7 7 na chaque mulongo. Bumbu bozali 14 bobima. Kalamu Kasavubu bongama. Kalamu bozali 13 bobima. Kasavubu Kimbanseke Biyela bobongama. Kasavubu bozali 25 bobima. Kimbanseke bozali 27 bobima. Biyela Kimbanseke 2 bobongama. Biyela bozali 4 bobima. Kimbanseke 2 bozali 5 bobima. Mango Kingasani Mission Mokali bobongama. Mango bozali 11 bobima. Mango bozali 11 bobima. Kingasani Mission bozali mibale bobima. Mokali Kimbanseke 3 Mpanga bobongama. Mokali bozali 3 bobima. Kimbanseke 3 bozali 3 bobima. Mpanga ozali moko bima. Miliona bongama, Njili Kilambo bongamaka, Esanga bongama. Miliona bozali mibale bobima. Njili Kilambo bozali mibale bobima. Tambusa makolo. Esanga bozali 4 bobima. Kingasani 3 Kitambo Kisenso bobongama. Kingasani 3 Kitambo bozali 4 bobima. Kisenso bozali 6 bobima. Lemba gare bongama, Lemba Imbu, Mbanza Lemba bobongama. Lemba Gare bozali 17 bobima. Lemba Imbu bozali 9 bobima. Mbanza Lemba bozali 3 bobima. Lemba Cité bongama, Limete Kingabwa bongama, Mama Mwilu bongama. Lemba Cité bozali 5 bobima. Limete Kingabwa bozali 17 bobima. Mama Mwilu bozali 9 bobima. Lingwala Makala rond-point Ngaba bongama. Lingwala bozali 5 bobima. Makala bozali 16 bobima. Rond-point Ngaba bozali 3 bobima. Masina Mapela, Masina Kimbangu, Masina Siforco bongama. Masina Mapela bozali 6 bobima. Mpona basentelama tosilisi nde tozongisi maloba. Na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Ba Saint Elama bofukama. Banganga Nzambe botelema. Ba Saint Elama bazali bandimi kimbanguiste, mais bakweyaki na mibeko ya lingomba yango, lingomba apesaki bango etumbu. Nde lelo ezali mokolo bazali sika kozonga na lingomba. Na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Mwana alobi na ye ete, Tata, nasaleli likolo mabe pe nasali mabe na miso na yo, nabongi kobiangama mwana na yo lisusu te. Nde tata alobi na bawumbu na ye ete, Boya na mokoto moleki kitoko noki-noki kolatisa ye, pe kotia lopete na mosapi na ye, pe sapato na makolo ma ye. Pe yaka na mwana na ngombe na mafuta, pe boma yango tolia, tosepela, mpo ete mwana na ngai oyo azalaki mokufi azali na bomoi lisusu, azalaki mobungani pe azwami. Babandi kosepela. Batata pe bamama, bino bozali bana ya ndako, boyebi mibeko na lingomba na biso. Bino bozali bapaya te. Lingomba mobimba esepeli mpo na bozongi na bisika na bino biye bosilaki kotika. Tika topesa bandeko na biso mbote na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Faki Musique. Merci, tobatela kimia na bisika tozali. Tokosenga na banganga Nzambe bofanda. Tango oyo tokomi na eteni ya mibale oyo tokoyambaka basekoki. Basekoki bazali bandimi ya lingomba oyo lokola katoliko, protestant, ba eglise oyo eyebani bazwaki libatisa ya Yoane ya mai nde basosoli ete Molimo Mosantu azali yango lelo baye mpo na koya kozwa libatisi. Yango wana na ntango oyo tokopesa nzela na sekretariat mpo na kobengela biso basekoki mpo ete bakoka koleka liboso. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, mwa rectification ba basentelama bazali 531 mpona basekoki bandalungwa mutu moko abima Bumbu bato misato bobima. Kasavubu 5 personnes bobima. Kimbanseke mission 10 personnes bobima. Mango bazali mibale 2 personnes bobima. Kambaki mutu moko abima. Kalufungula moko abima. Et enfin Kanchachi mutu moko abima. Soki ozali nsekoki olandaki malongi bafimpaki yo ozalaki distrait esika ozali bima kota na molongo. Donc au total basekoki 144 basekoki. Totiki micro na papa pasteur provincial. Na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu, tokosenga na basekoki bofukama. Banganga Nzambe botelema. Basekoki bazali bandimi bawuti na Eglise catholique, Eglise protestante, Salutiste. Bango bandimelaki Nkolo Yesu Kristo, kasi bayebaki te ete Molimo Mosantu azali. Nde lelo basosoli ete Molimo Mosantu azali, yango baye sika mpo na koya kobatisama. Bongo Polo alobi na bango ete, Esilaki bino kondima, bozwaki Molimo Mosantu? Balobi na ye ete, Kasi toyoki te soki Molimo Mosantu azali. Ye ete, Bongo bozwi libatisi nini? Balobi na ye ete, Libatisa ya Yoane. Polo alobi ete, Yoane abatisaki libatisa na kobongola mitema mpe koloba na bato ete bandimela oyo azali koya nsima na ye, ye wana Yesu Kristo. Eyoki bango bongo, babatisami na kombo na Nkolo Yesu. Esili Polo kotiela bango maboko, Molimo Mosantu aye likolo na bango, mpe basololi na minoko mosusu mpe basakoli. Batata mpe bamama, banda mokolo mwa lelo, boyeba ete bozwi Molimo Mosantu na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Topesa bango mbote na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Faki. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Banganga Nzambe bofanda. Tokomi na etape ya misato mpe ya suka, ezali babili. Banda babotama, akula ata lingomba moko te. Nde lelo ezali mbala ya liboso mpo ete baya kozwa libatisi. Yango wana tokopesa nzela na secretariat mpo na kobianga babili bakoka koleka liboso. Balandi bazali 1276. Bandalungwa bozali 6 bobima. Bumbu bozali 31 bobima. Kalamu bozali 24 bobima. Kasavubu bozali 21 bobima. Kimbanseke mission bozali 67 bobima. Biyela bozali 18 bobima. Mango bozali 26 bobima. Kingasani mission bozali 27 bobima. Mokali bozali 23 bobima. Kimbanseke 3 bozali 12 bobima. Mpanga bozali 10 bobima. Miliona bozali 6 bobima. Njili Kilambo bozali 3 bobima. Esanga bozali 16 bobima. Kingasani 3 bozali 13 bobima. Kingasani 3 bozali 13 bobima. Kingasani 2 bozali 16 bobima. Kitambo bozali 9 bobima. Kisenso bozali 25 bobima. Lemba Gare bozali 28 bobima. Lemba Imbu bozali 12 bobima. Mbanza Lemba bozali 7 bobima. Lemba Cité bozali 9 bobima. Limete Kingabwa bozali 16 bobima. Limete Mama Mwilu bozali 15 bobima. Lingwala bozali 7 bobima. Makala bozali 18 bobima. Rond-point Ngaba bozali 4 bobima. Masina Mapela bozali 13 bobima. Masina Kimbangu bozali 18 bobima. Siforco bozali 8 bobima. Na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Babili bofukama. Banganga Nzambe botelema. Babili bazali bato oyo banda babotama mbala na bango ya liboso mpo na koya kozwa libatisi. Na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Oyo akondima akobatisama. Oyo aboyi kondima akosambisama. Na kombo na Nkolo na biso Yezu Kristu, mpo na bolimbisi na masumu na biso mpe kozwa likabo ya Molimo Mosantu. Mpo na nini bofandi kimia? Telema, bosukola masumu ma bino, botia elikia na bino na kombo na ye. Tobondela. O Nzambe na ngai, Molimo na ngai motondi na kobanga mpe na kolenga, mpo ete nazali moto mabe, natondi na soni mpo na kotombola mongongo na ngai epai na yo. Kasi lokola ezali boponami kati na biso mpo na bosali motindo oyo, mpo na kobongola bapagano kozalisa bango bandimi, tosengi na yo Nzambe wa biso, okitisa Molimo Mosantu na baye bamibongisi mpo na kokokisa makomi. Pambola bango, latisa bango bokasi, bakoka kobunda na Satana. Pesa bango nguya baboma mibeko na yo. Tosengi bongo na kombo na Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Ndeko mobali mpe ndeko mwasi, mpo na bondimi na bino mpe bobongoli mitema epai na Nzambe, mpo bondimi Nkolo na biso Yezu Kristo, toyambi bino na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Tokosenga na bana Nkole. Bilombe ya Tata Kimbangu bisika nyonso bozali botelema, lingomba apesa biso mbote. Faki Music. Bana Nkolo ye topesa bilombe ya Tata Kimbangu mbote na esengo na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Merci, bokoka kofanda. Na tango oyo tokomi na tango mpo na kopesa bandeko na biso bana mbote. Yango na bisika nyonso bino bandeko na biso bana bofandi, bokoka kotelema mpo ete lingomba apesa bino mbote. Faki Music. Topesa bandeko na biso bana mbote na esengo na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Merci, bokoka kofanda. Tozali na mama na biso, mama reverende azali kuna na kati. Yango wana tokosenga na mama esika ozali otelema mpo ete biso bana topesa yo mbote. Faki Music. Kimbangisme oye! Topesa mama wa biso molongani ya papa conseil direct mbote na esengo na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Merci. Na tango oyo tozali na présence ya mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule azali kati na biso. Na molulu ya baptême ya lelo tozali na ye. Yango wana tokosenga na mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule, mama telema po ete biso bana topesa yo mbote. Faki Music. Mama Mwiloye, tobongisa maboko, topesa mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule mbote na esengo na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Nkamba Yelusalemi ya sika oye! Tala lokola ba kimbanguiste na rythme ya dike ya biso ba kimbanguiste bandimi ya sika bakota na kati bayoka liloba na Nzambe. Mimi ya sika oye! Bana tata molimo mosantu oye! Bayei kotonga Yelusaleme ya sika oye! Lelo nde bo bozala ya kofukama. Bobanda koyekola ndenge bizaleli ba kimbanguiste bazalaka na yango. Yango na tango oyo tokotelemisa mama conseiller direct ya tata mokonzi wa bule, tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani atindeli bino message, bokozwa yango na nzela na mama conseillère. Yango wana tokosenga na mama telema mpo ete okoka kopesa bana ba yo liloba oyo ekoki kobatela bomoi na biso. Bandimi ya sika oye! Tobondela. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe na ngai, tala bana na yo baye kokota kati na ndako na yo, yo moko osali mosala na yo akende korepeshe bango esika nyonso bazalaki. Lelo baye ko rejoindre la famille Kimbanguiste, topesi merci na biso na bango. Tala esengo ya bana na yo ya solo. Nzambe na nga, nini naloba? Maloba na yo otindi papa, yango nangi kotransmettre na bana na yo. Zala na ngai, lata ngai, opesa oyo ekoki mpe epai na ngai moko, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, bandimi ya sika oye! Mais à partir d'aujourd'hui, bobengami bakimbangiste. Kimbangiste vient de mot Kimbangu. Biso tozali bakimbangiste pamba te tozali bana ya tata Kimbangu. Toza bakimbangiste. Yango wana tata mokonzi ya bule d'abord a féliciter bino na oyo boye ko rejoindre biso. A féliciter bino mpe na ndenge lelo bolati pembe pembe, ndenge ye ayebisi mokolo ya baptême tokolataka pembe, pamba te mokolo wana tokozalaka petwa, tozalaka na tashe ata moke te. Soki lelo ekomeli yo moto bayambi yo na mokolo mwa lelo, tosuetaka yango na mutu te, me soki ekomeli yo ke otiki mokili oyo na mokolo mwa lelo, okotransite esika moko te, mbala moko okoti na Yelusalemi epai Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santo bavandi. Bolati bilamba ya pembe, tika yango etikala libela kati na mitema na bino. Biso mpe tokotaka mwa kala kati na lingomba oyo. Tozali baptisé. Nkolo Yesu azwaka baptême. Papa Simon Kimbangu ye moko azwaki baptême. Papa Simon Kimbangu Kiangani ye mpe azwaki baptême. Ngai mpe mutu naza koloba na kombo na ye, nazwaki baptême depuis 1961. Mokolo yango nazalaki ange to tozalaki ange ndenge lelo bino bozali awa, bozali ba ange. Tozala kaka ba ange ti na suka. Ndenge bateyi biso, toyoki mateyi. Lelo eza mokolo kitoko mpo na bino bana na biso to bandeko na biso oyo boye ko rejoindre biso mpo topesa Tata Molimo Santo maboko, pamba te Nzambe akotambolaka na bato. Biso bato tokotambolaka toujours na Nzambe. Yango wana ba oyo nyonso mabe tozalaki kosala na libanda, totika yango na libanda. Ndenge tokoti awa, ndenge bolati bilamba ya pembe, totambola kaka na solo ndenge mokonzi ya bula asengi biso, po bipai touti nde toyebi. Bipai tozali kokende etikali nango mosika te. Kasi biso nde totambola na solo, totika mabe ndenge bazali koteya biso. Azali kotangela biso ba commandement ndenge bauti kotangela bino. Je crois que bino nyonso tu bolandaki catéchisme, bozalaki bien encadré na ba catéchiste et puis na ba paroisse na bino bozalaki bien encadré. Yango wana mokonzi abula alobi topesa ye maboko, me mpo topesa ye maboko, totika nde mabe, tolanda maye bazali kotinda biso. Yango bazali kotangela biso le commandement mpo tobongwana, mpo bipai tozali kokende, makambo ya pasi na ya kitoko ezali koya nzela moko. Yango wana bandeko na biso, na biso baye bayamba biso kala, toyambi bandeko baye korejoindre biso ya solo, to encadre bango malamu. Bakokende mutu na mutu na mouvement na ye oyo ye akopona. Baya kokuta biso na limemia, bamona ete ya solo kuna towutaki bazalaki ndenge mosusu, awa mpe toye kokota bazali bato ya ndenge mosusu. Toyamba bango na esengo nyonso. Kimbangisme oye! Bana ya Tata Molimo Santu oye! Ya solo tozali bana mapamboli. Boye korejoindre biso, peut-être mingi mpe bana bayambi bino, baparent baza bakimbangiste te, me bino ntango bokozonga na bandako, bolakisa ete bokomi bato ya sika, pamba te bolati molato ya sika. Bilamba oyo bolati, bokolataka yango tout le temps te. Je crois mingi tolati yango lelo oyo ebengami mokolo ya baptême, mokolo oyo toye komitika. Eza sacrement très important parmi tant d'autres. Lelo sacrement ya baptême oyo bolateli pembe. Ya solo, soki totali nombre ya bato oyo baye korejoindre biso lelo, papa pasteur, combien? 2000? 2014. 2014 personnes. Ah là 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 là, kimbangisme oye! Oye! Ya solo ezali ebele. Chaque fois tozali koyamba, tala nombre ya bato oyo bazali koya epai ya yo na ngai. Batata na bamama, centre d'accueil kala te kokóma moke. Tokosala ndenge nini? Tokosala ndenge nini mokolo wana? Pamba te bayebisa biso, mokili ekoya epai na yo e biso bonso tokobuta na ngomba ya bule. Ngomba yango ezalaka wapi? Toyebi te, eh? Na Nkamba, eh? Bandimi ya sika oye! Ya solo, biso tozali bakimbangiste, tozali bauniversitaire, pamba te toyebi ebele koleka bamosusu. Yango wana biso tokoyambaka avant 12 ans te. Po mwana faut azala na maturité spirituelle. Faut ayeba ko distinguer le bien et le mal. Yango bakoyambaka après 12 ans. Po mwana sakomi na maturité spirituelle. Biso baye bayamba kala. To continuer na kosala malamu ndenge Tata Molimo Santo azali kotinda biso, ndenge azali kotangela biso mibeko, tobongwana. Yango wana batata na bamama, lelo tokoloba mingi te mpo ntango na biso ekomi mosika. To encadrer bandeko oyo baye ko rejoindre biso, tolakisa bango makambo ya kitoko mpo Tata Mokonzi ya bule alingi biso mingi. Posa na ye mokolo wana biso nyonso tosepela elongo. Yango wana toyebi ke nzembo ya Jeteki azali koyemba milongo mibale, yo ozali na molongo wapi? Parce que y a la main droite et la main gauche. Yo poni molongo nini? Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela. Bino baye bayambi bino sika, bokanisaka date oyo ya le 2 juin. Sanza ya juin ezali sanza moko historique mpo na biso bakimbangiste. Faki oye! Ya solo, le 6 juin, l'envahissement de Nkamba. Me nyonso kaka na botosi. Ndenge Tata Molimo Santu azali kosenga biso tozala bana botosi. Papa Simon Kimbangu amonaki ete ntango na ye ekoki, apesi mateyi, alobi namoni makambo eza koyela biso le 6 juin. Oyo akokoka te malamu aya te, pamba te bakoya kolukela biso makambo, bakoya mpo bakanga ngai, basala ngai mabe. Me oyo akokoka te malamu aya te, pamba te biso tokozongisaka te, nous sommes non violents. Me tozali bato, bato biso toyebi ntango bakomaki babandi kosala trouble e bisika nyonso tu tozalaka bato ya motema mokuse bazangaka te. Moko azwi libanga abeti, ezwi soldat moko, ale munduki ebeti. Or ntango bayaki, soki babeti munduki nini ezalaki obima na kati? Mai eh? Yango wana botosi bandeko na ngai boye korejoindre biso, ngai mpe nakotosaka le chef spirituel. Soki alobi likambo natosi, mpo namonaka botosi eleki nyonso. Mwana azalaka na botosi na ndako, bakobetaka ye? Bakobetaka ye te. Ngai lokola nalinga te babeta ngai, nazalaka botosi. Yango wana bino boye korejoindre biso. Mingi kati na bino bayambi si bomona mokonzi ya lingomba, bino nyonso bomona eh? Ah, nasepeli. Yango wana tozala na botosi, totambola na solo, totosa mpe baboti na biso na bandako. Bolakisa ete bokomi bakimbangiste qui vient de nom Kimbangu. Nous sommes des Kimbangu en miniature. Yango wana fo tozala bana botosi. Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bandimi ya sika oye! Tosepeli ou bien tosepeli te? Kamba ekotongama ou bien ekotongama te? Baparoise ekotongama ou bien ekotongama te? Tokozala bana ya boto? Toyamba liloba ya Nzambe na biso Tata Molimo Mosantu oyo atindeli biso mokolo mwa lelo na nzela na mowumbu na ye mama conseiller direct. Totonda yango na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Botelema, me bobouge te, botelema kaka wana, botelema. Bandimi ya sika, bozonga sika, bokende mosika te. Naza na kominike na kopesa bino nsima ya drapo ya tata mokonzi wa bule. Bozonga ka nsima moke moke. Tobetela bandimi ya sika maboko. Voilà, nous venions là de suivre le message de la conseillère directe du chef spirituel, Maman Marie Muilu Diangenda, qui vient d'exhorter les croyants kimbanguistes et les nouveaux adhérents et nous tous anciens croyants kimbanguistes avoir un comportement exemplaire, être obéissant comme elle-même l'est vis-à-vis de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, car nous sommes des Kimbangu à miniature, nous sommes des Kimbanguistes, Bandimi ya ça sika, vient du bokende Nord, mosika Papa te. Kimbangu. Alors nous devons observer l'amour, commandement et travail. Nous devons tous nous donner à la construction d'une Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, selon la répartition faite par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani aux différents mouvements, associations, services et plateformes. D'ici jeudi, ça sera le tour de la...